pesi. Nyumba na nyumba. Ide pesi. Ndako na ndako. Ide pesi. Ok. Biso ndenye tozapo ye. Isengeli. Toza la très vigilant. Toza la très vigilant. Bona mboka na biso. Soki omoni makambu ya mabe. Isengeli kote dunse. Omoni makambu ya mabe. Koko loba. Toyebi ke mukonzi na biso. Chef de l'état. Ye amemeli biso état de droit. Ye amemeli biso changement. Ye alingi congolais a vivre malamu na mboka na ye. Congolais po a vivre malamu na mboka na ye. Esengeli ripiri ezala par rapport à ba régime ya kala. Ba régime ya kala boyebi ke ezali ba antivaleur. Ezali bato oyo babandaki konyokola peuple congolais. Kasi na régime oyo mokonzi ya mboka azo prôner biso changement. Yango nde boko remarke ke bazo bundisa mokonzi ya mboka makasi. Tomoni badongolo miso basali blok. Badongolo miso bazo lala te. Baso organize ezali mpona kobundisa vizio ya mokonzi ya mboka. Bamoni mokonzi ya mboka mosala azosala bakomi kobundisa ba aksio na ye. Yango nde tosengi na peple congolais afongola miso. Azala sima mokonzi ya mboka. Azala sima ba aksio na ye. Mbalo tozwi leadership ya makasi. Badongolo miso ndenge basangani bango musala na bango bazali mpona kobundisa ba aksio ya chef de l'état. Tozali na FCC. Tozali na président ya ensemble Moïse Katumbi. Tozali na bakamitatu Adolf Muzito bafayulu musala na bango basorganize basali ba complot na bango mpona kobundisa ba aksio ya mokonzi ya mboka. Biso peuple congolais toyebisi bango eloko oyo ezokonte mpona biso ezali makambo ya malamu oyo mokonzi ya mboka azotala. Biso tozosoutenir ye. Tomoni bango basali blok mpona kobundisa état de siège. Or opposition ebundisaka makambo ya mabe. Tomoni opposition bazobundisa makambo ya malamu. Bango kaka bazobundisa gratuité ya enseignement. Bango kaka bazobundisa état de siège bapolitisien na biso. Ezali kaka na bapolitisien te bake plus loin ti na niveau ya armée. Na niveau ya armée. Idepes, viva! Viva! Bomba, bomba! Mabe! Sakola! Mabe! Biso ndenge toza boye, soki tomoni makambo ya mabe toko denonse. Biso tobundelaka peuple congolais, pe tobundelaka Congo na biso. Makambo ya mabe oyo ezosalema, ezala na ba institution, ezala na armée, biso toko denonse yango. Yango nde tozo yebisa na peuple congolais, tozo yebisa na bakombatant, tozo yebisa na bakombatante, bakomplo ezali makasi mpona mboka na biso. Bato balingi changement te. Idepes viva! Viva! Tozalaki na général moko, oyo boyebi na mboko oyo tango fort. Oui, munene. Tango fort, lere tolandaki ba rapport ya Union européenne. Boyebi ke bazali bato oyo bazali na basanction parce ke babandaki kosala nyamu nyamu bamabye. Bango nde baentretenir bitumba ya este kobanda koyoka mpe makambo ya minduku. Me tokamwe bato wana bakomi kobundisa banomination ya chef de l'état. Idepes viva! Viva! Chef de l'état lere azwi bokonzi alingaki changement. Atali bagenero bazali mpona kobatela mboka na biso. Me akuta
qui ba général mususu bazali pona ba autorité morale olé ba sala pona mboka ba généraux musala na bango ezali kolanda makambo ya ba autorité morale l'air mokonza mboka e a remarqué faiblesse mokonza mboka e ayaki pona changement son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asalaki ba changement na ba place stratégique na armée kokimia ekoka kozala na mboka na biso mais tomoni général Amisi tango fort ye mosala na ye azosala ezali mpona kodestabilize ba généraux nyonso wana mosala ye azosala lere asali inspection na ye azolandela kaka ba généraux wana azolandela kaka baoyo bamnome bango na niveau mpona ba province oyo ezali na su ya état de siège bato wana bazosala mosala makasi tomoni résultat ebimi makasi mpona état de siège na biso ezali bato oyo mokonzi ya mboka anomaki bango batindaki bango bazali na confiance ya chef bazobundela mpona peuple congolais mais tomoni inspecteur ler tolandi na ba réseau sociaux atui kaka bakombo na bango atie bango liboso ke bango nde basimbi mbongo ya leta idepes viva soki tozali na bagénéraux oyo baaferiste baoyo banyokoli peuple congolais baoyo basalaki ke 18 ans bitumbesila te baoyo bazali na basanction ya union européenne tango fort azali moto ya liboso soki lere asali infection na ye fale kombo na ye ebanda liboso na liste lere tolandi na ba réseau sociaux tomoni ke ye azobundisa kaka ba généraux oyo bazotravaille mpona population idepes viva bomba bomba biso tokodenonse makambo nyonso bakonklo nyonso ya mabe bato bazosala susi na bango ezali ya kodestabilize pouvoir ya peuple bazolandela ba généraux wana te balingi badestabilize pouvoir ya idepes balingi badestabilize pouvoir ya fati yango nde biso tokotika bango te biso tokodenonse mabe nyonso bakomplo nyonso oyo bazosala idepes viva eloko biso tozoluka ezali kimia ekota na mboka na biso lere tolandi na niveau ya ba réseau sociaux par rapport a infection na ye bato oyo bazolandela ezali kaka ba généraux oyo bazosala mosala kitoko ezali ba généraux na biso oyo bazosala mosala ezala na niveau état de siège mosala ezokende kitoko me bango batie bango na kati ya baliste soidisan bato wana bazali na baprobleme balingi kaka baekarte bato oyo bazosala mosala toyebi deja bakomplo na bango bakomplo na bango ezali mpona kodestabilize pouvoir oyo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bakomplo na bango ezali mpona kodestabilize bokonzi oyo ya peuple congolais peuple congolais aperdaki espoir mbala oyo tozwi leadership ya makasi tozwi mokonzi oyo bakongolais tokomi koespere tozwi mokonzi oyo bakomi korespekte biso na monde antie bitumba oyo bazobundisa son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali bitumba ya pamba te parce que baintere na bango ezali lisusu te bango babandaki kosala bakope na bango na baminere ya congo du fait que mokonzi ya mboka ye alobi bakontra nyonso oyo peuple congolais azose retrouve te abou mokonzi ya mboka alobi bakontra wana esili alobi esengeli 50-50 soki otongi immeuble na mboka na yo esengeli mpe bakongolais mpe batongi immeuble awa na congo soki otongi 10 kilometre na mboka na yo de route esengeli mpe awa totonga mpe 10 kilometre de route na mboka na biso idepes viva yango nde bitumba oyo bozomona
bitumba bazo bundisa mokonzi ya mboka ezali po Kongo na biso ekende liboso te. Bitumba bazo bundisa ye balingi regime ya kala ezonga. Regime ya kala oyebi bango musala na bango ezali kop. Yango nde tozozwa peuple congolais en témoin. Si bozomona bato bazosala nyonso bazosala bamarshe ezali mpona pamba te, bamarshe na bango ezali mpona intérêt ya population te. Objectif ya bamarshe na bango ezali ya kokabola pouvoir, bazosenga nde dialogue. Idepe siva fachive Sochibe, ozali na mokonzi oyo ayokaka peuple congolais. Première fois tozwa mokonzi oyo soki peuple alobi ye ayoki, ezali avantage makasi. Mbala oyo tokotravaye makasi, tokopesa ye majorité po epermetre na peuple congolais babenefisie na mayele oyo mokonzi aza nango. Na leadership oyo tozwi mbala oyo mayele akosalela ekopermetre na biso bakongole to se retrouve. Il est vivant vivant biso ndenge toza boye tozala nsima ya mokonzi ya mboka, esengeli tosoutenir ye, esengeli tosoutenir baaksio na ye, esengeli tosoutenir bainstitution. Soki omoni ndoki esengeli kobelela nde tozoloba boye. Barwande batondi awa na Congo, baenemi bachange stratégie makasi. Susi na bango ezali kodestabilize pouvoir, nde tozosenga na peuple congolais azala vigilant place nyonso ye azali. Soka moni makambi ya mabe esengeli kodenonse. Soki tolingi Congo na biso eganye, soki tozali na bolingo ya Congo, soki tolingi peuple congolais esengeli bakongole tozala vigilant mpona mboka na biso. Barwande bakomi na mboka oyo batindi basi ya kitoko, bazali na mboka oyo bazali na bahotel nyonso ezali mpona konyokola baministre na biso, mpona koseduire badepute na biso, bamandataire. Yango nde tozokwaka mbela congolais place ozali kolala te, bazomenase pouvoir na biso. Idepes viva viva esengeli tozala tres vigilant, biso po tosoutenir bokonzi na biso. Ezali bokonzi oyo bakongolais baza na espoir nango. Mbala ya liboso tozwa president oyo azoyoka peuple congolais. Oui. Ye musala azosala ezali mpona intérêt ya peuple congolais. Tozali na droit ya erreur te, fo tobatela pouvoir na biso. Na 2023 tokopesa ye majorité parlementaire. Tala ndenge azonyokwama koluka kosala bakoalition po epermetre akamba mboka na biso. Mbala oyo tokopesa ye majorité po akamba mboka na biso malamu. Namwa konyokwama na ye koluka majorité boremarke ke azali na volonté. Musala azotala ezali mpona avantage ya peuple congolais. Ye azolala te, tolanda badiskour ya badongolo miso te. O bavayage bavayage mokonzi ya mboka avayage bapesi ye na niveau ya Emirat Arabe Uni, bapesi ye transauto blende, bapesi ye 1 milliard kash eza nyonso 2 milliard me oyo batie deja na disposition na ye bamoyen emonani. Diplomatie oyo nyonso wana azosala ezali mpo Congo eganye. Regime ya kala bango bakataki deja babebisaki diplomatie nyonso. Mokonzi ya mboka soka kwaze maboko biso bakongole tokose retrouve te. Irepes viva viva yango nde ozomona badongolo miso bamemeli biso discour ya lokuta koloba ke ye azovayage tokolanda bango te. Tomoni badongolo miso bazobundisa gratuité ya enseignement tokolanda bango te.
tomoni batongolo miso bazobundisa etat de siège peuple congolais tokolanda bango te biso tozolanda mokonzi ya mboka biso tozosoutenir baaktio na ye irepes viva viva irepes viva viva bacibe eto yango nde tozolanse message na peuple congolais en général ke esengeli kozala très vigilant na pouvoir na biso omoni ndoki belela bandoki deja basi balamuki bazolala te butu moi bango bazotambola basali bakomplo ya makasi nyonso wana mpona kodestabilize pouvoir oyo soki bokonzi oyo ezongi na maboko ya kabila kongole akomela mai na tonga kabila bomi mboka oyo panda 18 ans Rwanda tozwi mokonzi oyo na desa ya pamba baavanse ezali makasi azwi mboka oyo na libulu me bokoremarke ke na mosala azotala un vrai kongole oyo azoresone un patriote akokomprendre ke mosala ezosalema baavanse ezali makasi amemeri biso demokrasi mboka oyo ezalaki soko lobi bakangi yo me mbala oyo demokrasi ezali na kongo demokrasi ezali na kongo okoremarke ke baoposa baorganize bamarshe na bango baautorize bango batala mosala na bango nyonso wana ezali mpona son excellence felix antoine tshisekedi kilombo ye azodirize mboka na biso autrement il ne peut vivre vivre fatibe eto fatibe eto otosoutenir mokonzi ya mboka 100% tokosoutenir mokonzi ya mboka na baaktio na ye biso tozali mpona koloba nyonso oyo mokonzi ya mboka azosala baaktio na ye nyonso azosala oyo banguna barekrite meme na nivo ya kongo barekrite ti na nivo ya libanda baza na bareseau sociau mpona kovilipande baaktio ya chef de l'etat banguna susi na bango ezali kodestabilize pouvoir oyo tozoyebisa na peuple congolais esengeli kozala vigilant tozoyebisa na peuple congolais akomi na espoir ya mboka na ye tozwi leadership moko ya makasi mboka na biso ekomi respecte peuple congolais akomi respecte tosengi na bakongolais nyonso tozala na bolingo ya mboka na biso toevite badiscour ya batribalisme tribalisme ezali malamu te soki moto amemeli yo tribalisme kolingango te balingi badivize kongo na biso esengeli koboya irepes viva viva fashive biso tozoyebisa na peuple congolais amour ya congo amour ya ndeko na yo amour ya peuple congolais soko olingi mboka na yo okoki kotrahir yango te yango nde tozobeta mbela na guvernema ya warior batravaye mpona intere ya peuple congolais balanda matamba ya chef de l'etat mokonzi ya mboka lobi tozala banguna tozala bangamba ya population tozala bangamba ya population totravaye mpona population na biso yango wana tozo interpele mutu nyonso oyo akolinga kobebisa oyo akolinga kobundisa baaktio ya chef de l'etat akokutana na bakombata na nzela na ye idepes viva viva biso tozali très vigilant merci biso totosaka ngonga ngonga eza te ngonga tozali makambo ebele ya koloba lobi mpe ezali mokolo
Donc, on coûte à la merci de ce qui est bon.